Shalom, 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 peuple de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse partout où bokolanda biso. Nous sommes à 3w.tolonase. Ici à Tolonase, bien-aimés dans le Seigneur, nous nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Quand on dit Jésus-Christ revient bientôt, bien-aimé, il y a beaucoup de gens qui croient, on dirait que nous, on n'a rien à faire. On vient pour vous déranger, on vient pour vous prendre la tête, mais non. Bien aimé, toyaka liboso na bino mpona komema vraiment sango mpe pensée ya Molimo Mosantu oyo aza komatisa mikolo na mikolo kati ya mitema na biso. Lelo soki bomoni vraiment mama to na se naleki liboso na bino, bien aimé, eza mpona koinforme bino mpona pasi oyo evandi na kati ya mitema na biso bato toza na Europe, pasi ya biso bato tovandi na kati ya mboka oyo France, loi oyo esalami, bien aimé dans le Seigneur, mpona bana na biso. S'abonner, bien aimé, vous serez pas déçus à 3w.tolonasi. Que le Seigneur vous bénisse. Bien aimé dans le Seigneur, bomonaki eza na bandeko ebele oyo bazosala vraiment bavideo partout partout mpona loi oyo ekobanda na septembre na rentrée scolaire ya bana na biso. Bien aimé, ezopesa mai na miso, ezopesa mpasi na motema. Bana lokola ya 4 ans oyo bakende kolakisa bango bakelakisa bango sexe, bakende koexpliquer bango makambo nyonso tu oyo esenge, oyo eza réservé na bakolo. Bien aimé, ezosala mpasi. Nayebi te, toza déjà na cas oyo ya bapédophile eza kosala, kotambola mpe kosalama mokili mobimba. Esi endimami partout, basi na basi babalana, mibali na mibali babalana. Bien aimé, yango ntango nyonso, ntango tozokoloba ke Jésus Christ revient bientôt, bien aimé, esengeli tozonga vraiment ya solo na makolo ya Yesu Masiya. Toluka vraiment Nzambe. Nzambe kaka nde moto akoki kopesa biso kimia oyo mokili ekoki kopesa biso te. Bien aimé, Jésus Christ revient bientôt. Botala basigne de temps de la fin oyo Bible ezolakisa biso. Bien aimé, yango tokomi komona yango na France lelo. Bavotaki lobi bagay, bavotaki lobi bapédé, bavotaki lobi mwasi na mwasi bakoki kobala, na mibali na mibali bakoki kobala. Epesaki vraiment souci te, epesaki souci, mais tozalaki vraiment, en tout cas, s'il vous plaît, na eloko ya kosala te, mpo eza makambo oyo esi endimami mpe Bible esi elobela yango. Toza na esika oyo tokoki kokanga yango te soki eza na nzela ya prière te, ya kobomba kaka bana na biso na maboko ya Nzambe. Loboko ya Nzambe ntango nyonso to ezalaka likolo ya bana na biso, mpo ete nkembo mpe nguya ya Nzambe ebatelaka bana na biso. Bien aimé, na septembre awa la bana bazozonga classe, eza na loi oyo eza déjà voté ke, bien aimé, bana na biso babanda kozwa cours ya sexe. Bana na biso babanda kozwa cours ya sexe à partir ya bana ya mwana ya 4 ans, de 0 à 4 ans, mwana ya 4 ans, mwana ya 5 ans, mwana ya 6 ans. Bien aimé dans le Seigneur, akokende na sexe wapi? Apprendre ezalaka boye, tala eloko yango eza boye, tala ekɔtaka boye, tala ezongisaka boye. Mpo mwana ya age wana, bien aimé, asala nango nini? Wana eza mpo bakotisela biso diable na en personne na ndako. Wana eza mpo lobi biso bamama tosalaka, bapapa tosalaka, tobanda koya kokuta bana na biso moko na kati ya libota, likolo ya bambetu, bazomeka makambo oyo balakisaki bango na ekole. Yango natelemi nga mama tolo na se mpo nasolola na bandeko oyo tozocomprendre na monoko oyo tozosolola. Bien-aimé, totelema, tosala bavideo, tolakisa mécontente na biso, tolakisa vraiment ke eloko wana tosepeli nango te. Bien aimé dans le Seigneur, tozala bomoko, tosimbana na baekole ya bana. Le jour ya rentrée scolaire, tokende na ekole ya bana, totuna jour oyo cours wana ebanda koza, ebanda kosalama. Soki bamaintenir kaka loi na bango, problème eza te. Mais les jours oyo bana bazalaka na cours wana, lokola bana biso bazalaka na 4 jours na semaine, lundi, mardi, mercredi classe ezalaka te, jeudi et vendredi, jour oyo bango bakotia cours wana, ezali bana na biso tobanda kogarder bango na bandako. Bana na biso tobanda kogarder bango na bandako. Bien aimé ya lisene, ça c'est la sorcellerie, ça c'est la sorcellerie. Mwana ya 4 ans, mwana ya 5 ans, bien aimé, bokende kolakisa ye nudité, bokende kolakisa ye amour, bokende kolakisa ye sexe, nayebi te. Mwana ya 4 ans, mwana ya 5 ans abanda kozwa décision, bien aimé, décision ye moko soki alingi azala mwasi to alingi azala mobali. Est ce que eza normal? Est ce que eza normal? Ngai naboti mwana nga mwana mwasi, oyo kuna aboti mwana na ye mwana mobali. Ale bino boya koprendre mwana ke Nzambe oyo asalaki bango, atindaki bango na basexe wana, asalaki mabe. Donc bana na biso na baage moko boye, so bapusani, bakoma mpe kozwa autorité to kozwa mpe décision te. Naza na nga mwasi, nalingi na nga soki kozala mwasi te, nalinaki nasalisa baopération na nga, nakóma na nga mobali. Mwana mobali mpe aloba te: "Nga nalingi na nga ndenge Nzambe atinda nga mwana mobali te, nalingi na nga lobi nakóma na nga nasalisa baopération, nakóma mwana mwasi." Bamama, bapapa, totelema. Bamama, bapapa, totelema. Partout oyo tozolanda video oyo, partout oyo tokolanda video oyo, tofanda kimia te, tofanda kimia te. Solola na bana na ndako. Ta ekoki ya kosolola na bana na ndako, ya koyebisa bana vérité. Ta ekoki ya kosolola na bana na bandako, ya koyebisa bana vérité mpo na baacte wana. Bien-aimé, lobi mwana akoki koya lo na ndako, basaleli yo mwana, batouche, basimbisimbeli yo mwana. Bien-aimé, ntango okokende kuna na tribunal, ekozala susu te ke oyo eza viol, ekozala su viol te, mpo oyo bakomi kolakisa bango déjà boye. Donc ekomi danger. Le temps est grave, le temps est grave, bien aimé. Diable atelemi, diable atelemi, diable alingi, bien aimé, azosala su makambo nde na kobombana te. Jésus Christ revient bientôt, bien aimé. Batemps oyo, batemps oyo, bien aimé, tokomi nango eza temps du soir. Nazosenga na basali ya Nzambe, bapasteur baoyo bino bokambaka baeglise, boannonce na kati ya baeglise. Bapapa, bovanda nie te. Bamama, bovanda nie te. Boannonce yango na kati ya baeglise. Tokómi na temps oyo ya kosolola mpenza ta sans tabou, ya kosolola mpenza vérité, parce que diable alingi akota, alingi abebisa. Diable alingi akota, alingi abebisa bamakambo mosusu oyo lobi tonokoka kosolola yango na bana te. Tokomi obligé lelo, bien aimé dans le Seigneur, ya koyeba kosolola yango na bana, ya koyeba koexpliquer bana bien, bacomprendre, mpo bamaître na bango wana mosusu, baprofesseur wana mosusu ya misala mabe, bakoprofite na baloi na bango wana, na baétude na bango bazolinga bayela bana, mpo ete bayeba komema bana na biso mosika. Wana ekomi traumatise. Bazomema bana na biso wapi? Balingi batiela biso régénération ya lobi oyo totieli motema wapi? Il peut toucher tout, batouche tout, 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 tout oyo bakoki kotouche. Elobi te ke lokola tozwaki décision ya kovanda na mboka na bango, il faut biso tolanda baloi nyonso tuti na suka. Non, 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 pas ça, tout sauf ça. Mwana ya 4, mwana ya 5 aki na makambo ya sexe wapi? Surtout biso babantu, touti na baafrike, sexe eza mpona baadulte. Eza na age moko boye oyo eke mwana akokaka koyeba makambo wana na 4 ans, na 5 ans. Bolakisa mwana moke makambo bongo. Bana na poto baza trop éveillé. Telefone ya pamba kutu oyo ozomona, bamama tokóma na bacode partout, partout, mpo ozobanga mwana kokota na asimbi telefone no, akoti na YouTube, asi akomaki soki na makambo nini, mwana ye kodécouvrir so makambo nini. En tout cas, bah, bien aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Na Facebook no mama, na WhatsApp na yo, na imo na yo, toza na moyen ya kosala makelele ekomela bango na banzela ya baréseaux sociaux. Toza na moyen, mama, ya kosala makelele. Bavideo na biso nyonso tokolakisa, me contact na biso tolakisaki toza vraiment d'accord te na loi na bango oyo bavote na nzela kaka ya réseaux sociaux oyo. Nde biso tokokende kotiela bango makelele. Mpe na kati na babota na biso, tokotisa Nzambe, tobondela Nzambe aépargne bana na biso. Nzambe atya loboko na ye likolo na ya bana na biso, likolo ya bana na biso. Bien aimé, Nzambe aza capable, aza capable, aza capable, aza capable. Un jour, na ntongo moko boye na Egypte, Pharaon alamukaki, ba première né nyonso bakufaki, banda na banyama ntina bato. Mais bana Israel, bapremière né na bango bazalaki épargné. Dieu, il est capable de tout. Ange akufa asalaki erreur te. Ya Nzambe basimbamaka na Nzambe, ya Nzambe babombamaka na Nzambe, ya Nzambe loboko ya Nzambe ezalaka likolo na bango. Bamama, totelema. Basali ya Nzambe, totelema, totelema, toteya liloba, toteya bana na biso. Heure est grave, monguna asi atelemi. So totelemi te, tokosutuka lobi. Bana na biso bakokoma kotelema na babar. Atelemi mpenza liboso ya juge. Yo mama ovandi mpenza na kati ya tribunal, ozoyoka ndenge juge azokata ke mwana na yo ya 5 ans, mwana na yo ya 6 ans, banke batouche ye, mage basimbisimbi ye, basali oyo nyonso to bakoki kosala lokola loi na bango basi bavotango. Bakoloba nini? Ke mwana ayebaki makambo wana, mwana andimaki yango ye moko. Heure est grave, so totelemi te, ekozala mpasi mpona biso moko. Yango mama tolo na se nalekaki kaka mpona pesa pensée wana. Emataki nga, emati nga, emati nga depuis avant-hier. Efai nasala video oyo, mais nazali kaka na kati ya babolembu, na kati ya babolembu. Mais lelo, bien aimé, saisi par le Saint-Esprit, nalobi te, fo naleka naloba quelque chose. Totikela monguna tante. Bapapa, sala video na Facebook na yo, sala video na tindango na baWhatsApp, sala video, tindango. Bino ndeko na biso oyo Nzambe asali bino ngolu ya français, sala video na français. Oyo Nzambe asali yo ngolu na anglais, sala na anglais. Oyo Nzambe asali yo ngolu na espagnol, sala na espagnol. Na monoko nyonso to ata yo moko motu moko, soki Nzambe asala yo ngolu ya 5, 6 langue, sala yango. Bien-aimé, tinda yango, tinda yango na réseau sociaux, na baFacebook na biso, na baWhatsApp na biso. Bien-aimé, tokozwa yango, tokopanza yango, tokotia yango na basite mpo ete makelele ekomela bango, bayeba ke loi na bango, nous nous voulons pas de ça, nous nous acceptons pas, pas, pas jamais, tout sauf nos enfants, tout sauf nos enfants. Que le Seigneur nous bénisse. Ezalaki bongo ya bino servant de Dieu, mama Anne Kalambai, mama tolo na se, mwasi ya mokonzi kaka. Que le Seigneur vous bénisse. S'abonner à notre chaîne Tolo na se TV. Ici à Tolo na se, nous nous rachetons le temps, car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Check Eli, Eli ya Nzambe, papa Eli ya Nzambe, misapi ya Nzambe, sakana nango. Bisous, bye.